mbote babaye nyonso baza na France kuna napesi bango mbote. Sikoyo bandeko baza na France opesi bango mbote. Sikoyo oya kobala ou bien oza pa na bino comment? Naza ya kobala me naza na ngali bala ngo pe ya kaka tofanda. Naza na ngana bagi te. Naza na ngana bagi te tokende na biso komite tofandi kana mpo mama bala RDC. Ndengo wana na sozi mutu azobomba yo ofandi na. Sikoyo pona musala nini osalaka sikoyo? Nasala na ngai bakisi na ngai ya bokoko, nasala ya kisi na ngai ya hémorroïde, nasala ya kisi ya tension, nasala ya kisi ya hernie, yango mosala nasala koto ya typhoïde. Nabombaka mpe ndeko na ngai ya mwasi, tobotama misato, moko akufa na 2009 na courant na zemi, moko oyo atikala na ngai abelaka mutu aza epa na ngai. Naza na bana mine, bana ngo bazotanga te, frais scolaire ofutela bango eza te, voire même téléphone naza nango te. Soki nakopesa numero ya mobile na ngai ya téléphone. Pesa numero peut-être bandeko baza musika bakoki kobenga yo soki bakocontacte yo ndenge nini? Napesa numero ya mobile na ngai ya téléphone 089 54 73 462 089 54 73 462. Njamba sunga bango kuna na yaya oyo ayeko mona nga na boma. Njamba pambola ye abakisela ye ebele yaya Naomi. Njamba pambola ye apambola susu bawana nyonso ba oyo bakomona ke bakosunga ngai nyonso oyo ka baza nango. Njamba pambola bango. Bonsoir, bonsoir, bonsoir à partout vos alliés. Bonsoir à Bino, vraiment en tout cas, partout à Bino. Bonjour, bonsoir. Mais bien na boma, voilà 18h. Comme déjà ba boutou alors là tout ça l'émission la biso lelo. Ya hôtel bokoko. Là na simbi awa ezali Tamba. Alors Tamba balobi eza bien pour na Mokongo. Et tout à Mokongo et tout à vraiment cerveau. Ça soigne. Mais tout le monde a calamité. Makambo eza ya malamu anase awa po bazoko montrer biso bokoko ndenge ezali pour la tozonga na kati na bokoko. Donc tanga betamba basala masanga ya mbila mais esalisaka Mokongo pe na cerveau et hémorroïde. Voilà, mais tout à l'heure, monsieur a quatre na quatre ko la kisabiso maké. Mboka la biso Congo ezana ba héritage ebelé. OK, bato bazoko mela biloko bazoko bika. Moi za batondi bazo zelaka nini bokoko. Mais tout le monde okala mingi tenga na bino ensemble. En tout cas, vous êtes toujours branché pour na otala ndenge ni ekolekela bisona bino. Voilà. Yango wana. Parce que on a posé explication sur malamu moté explication nanga yenda ko expliquer ce ko biso tina ya Tamba. Tamba papa eza ni Tamba. Tamba eza masanga ya bokoko eza naturel oyo uti na nzeta mbila. Eza sans mélange, eza ne loko côté. Eza vraiment naturel. Tamba eza bien, traitaka Mokongo, sur la cerveau. Voire même articulation ya nzoto et comme sousu. D'accord. Mais là, ce qu'il faut que vous belé pour ça la et Jérôme. Non, ce que comme mélango est belé et repère ça coûte. Faut que mélango na mesure. D'accord. D'accord, tant que mélango ils soigner ma cerveau. Cerveau. Ils ont sur la cerveau. Oui. Na mon corps na hémorroïde. On a pendant hémorroïde très à l'aise. Waouh. Vraiment tout comme c'est négligeable. Bon c'est quoi ba mélango masanga. Bon c'est quoi pour que la musaba. Et comment un excès. Donc ce qu'on les autres masanga mbila wana. Ils en alcool na kati. Ils en a alcool naturel. De ce que nous avons passé l'alcool naturel. Asala naturel. Oh ya biso anto melaka ba whisky ba bière eza bitata. OK. Ah d'accord. Nanga ya bokoko o na simbi babengaka ngo kecho. Kecho oyo tango ozotambola mpona makolo koswa omona makolo ezobendana misape ezobendana tobandelaka ngo nano na kisi hémorroïde totuti nano kecho oyo. Tango na tie kecho oyo
natuti nazotuta kaka naza nano kotuta so nasilisi kotuta ketongo nasilisi kotuta nazwi kuyakuya oyo eza mpona kisi ezala ya kitoko makasi oyo kecho na tuti natie kecho liboso nalandisi kuyakuya oyo eza on dirait bambuma nango na kati eza neti soko pasoli eza na bambuma na kati mbuma oyo ya mwindu oyo eza na kati yango wana véritable kisi eza mpona mokongo eza mpona mokongo soki natuti nyonso fo kotuta kisi hémorraïde esalaka nyonso po kozala force ya kotuta nazotuta kaka po ezalaka makasi fo kotuta makasi ntango nasilisi kotuta mpo nazwa banzete nzete oyo babengaka yango babengaka yango bangu oyo soki ozomela meme mwa masanga kokozwa mwa bangu yango mpe otie na monoko ozotafuna omela mwa alcool otie mwa alcool na monoko ozomela ozolia bangu wana epesaka mwa kitoko na mobali ntango azolia bangu azomela otie nanu banzete oyo ya bangu otuti bangu nga nayebi kosala bakisi nanga bokoko mpo bakisi nanga oyo koko na biso bano kosalaka ngo yango wana mpe nayekola mayele na koko na biso nga mpe soki motu aye donc ezali héritage ya koko kwa mosika na mboka mosika kosalela ye nasalaka ekendaka na poto ekendaka deja yo kotinda ngo ndenge nini nasala yango soki nasali soki aza na moto asiri ya famille kaka na ambala yango natiango neti ngami nazotinda koli moko boye nameki yango ntango na présence ya ndeko na ye wana azokende kuna nameki yango ye mpe ndeko na ye ntango akokoma kuna na poto avant ndeko na ye wana azwa yango meme aza ndeko na ye fo ameka yango na misu na ye bamelaka vere na ntongo vere na poko natuti sikoyo bangu kechu kuyakuya sikoyo nazwi mbanja yende mbanja sikoyo mbanja sala nini mbanja oyo eza mpona libumba mabumu koswa libumu koswa ntango mélange yango na kisi hémorraïde esalaka bien nazwi mbanja sikoyo nayotuta mbanja oyo nyonso ezokeka liboka moko ochange liboka te ochange liboka mosusu soko tuti obaloli neti kaka yo moto otuta mbila otuti obaloli d'ici longtemps soki ozwi mbanja etutama makasi ezala milima te mbanja babengaka yango mbanja sikoyo question moke ezanga bato balukaka kolesiko makama kobota sikoyo osala bakisa kobota te kisa kobota nasala yango te d'accord kisa kobota naswaya kaka siko ngai tension soki eza ya komata ekokita hernie na nka ya opératoire soki oza nango so nasaleloki soko omeli okoma kosuba neti bahernie wana donc ça va plus attention mais soki ezomata ezomata meme ezokita boye eza naza na bamakasa nasalela d'accord totuti siko mbanja sikoyo tozwi makasi oyo eza makasi babengaka yango oyo kokosokola makasu eza bamelelaka ngo memi masanga makasu eza bien makala bakoko biso banobala kaka symbole kaka na makasu oyo ozomona elobaka ebele
ezangaka te kisi nyonso kotuta soki makasu eza te namonaka nete ekobonga te so otuti makasu etutami ozwi sikoyo kirkima oyo okoli yango meme kotie boye ogate na ndenge tobenga yango tobenga na komboni awa tobenga yango kaka biso kirkima wana eza na kombo mosusu te koma mboka juste comme ça te boye kaka nga nayebi yango kaka na kirkima biso balinga bayeba na lingala ezala na kombo nini nga siko nayebeli yango kaka kirkima ok grate boye osokoli oli yango mpona misu eza neti carotte ekotaka misu mpo eza neti carotte obligatoire na kisi hémorroïde fo kotia kirkima oyo eswanyaka meme mokongo makolo maboko kobendana yo mosi oyebaka mesure nango nayeba kosoko otia kirkima ale nini nyonso echange siko couleur bomona te ezobima couleur moko ya chic couleur moko boye orange makasi okotuta yango makasi eza bien eza neti yo moto olia carotte etretaka miso en plus soki otuti okozwa kirkima mpe otuti onyolosi na mai otie na passoire soki mutu aza ya monene po adiminye banomela kaka mwa kirkima wana oyo otie na mai otie na passoire azomela biloko wana etikalaka wana otie na moi ata kolambela okolamba nango okotia yango na ti ntango omela ti otie kirkima wana oyo ya poussière wana otie na moi ekauka nango meme aokauka ekosala bien ata ya poussière ntango tuti kobwaka te otie na mai otie na passoire kisi wana ekobima wana yango banomela soki moto aza libumu minene ekodiminue omeli na ntongo omeli na poko pendant 5 jours ntango tosali boye kirkima sikoyo tolingi tozwa tangausi oyo eza ya biso moko bayombi eza ya biso moko bayombi tangausi oyo foko sokola bapalolaka te soki opaloli ekozala mosala fo kosokola kaka boye ntango kotuta ntango kotia na passoire yango nyonso ekotikala nango ya passoire na kala tozalaki kograte to bano bakisaka mosala sikoyo togrataka lisusu otuti kaka ndenge wana tangausi mosala eza nini tangausi yango eza neti eswanyaka neti mapota ya mokongo eza okolambela yango okogriela yango mpe thomson tangausi eza na makambo ebele esalaka etretaka na nzoto ya moto po tangausi soki eza te ntango ozotuta meme otuti biloko nyonso oyo natuti soki tangausi eza te ekosimba te sikoyo oyo mai oyo ozomona eza mai te eza kisi tozwi bango eza nini mai oyo eza kisi mais kisi yango totokisi yango eza nini tozwi bango tozwi mvanja tozwi sengi oyo oyo babenga yango sengi yango na lingala babenga yango kitamata eza mpona mibali mpona force ya mobali yango oyo
natie sikoyo yango oyo nazotuta yango koto etuta koto babenga yango kitama ata na lingala oyo so nazwi kitama ata natie na mai oyo nazwi mvanja natie nazwi bangu natie soki etoki ntango nakotuta biloko oyo nazotuta awa oreke nazwa kaka mai ya pompi na mélanger nango biloko oyo nazotuta nakozwa kisi oyo ngai natokisi yango nde nakosalela naosala neti ngai naosala mosaka nazozongisa na liboka nazozongisa na liboka mpo epesa force mai kaka boye ya pamba boye na ngai namona yango neti ekosimba te na kisi dele nango mpona koconserve yango fo eumelaka ebeba te otia na frigo otika na se otie na frigo eobeba te meme otiki na se pendant même une semaine ebebaka te omeli verre na tongo verre na poko verre na poko tongo verre na poko soki eza na congélateur même 2 semaines 3 semaines okosala mais soki eza na congélateur te ba une semaine wana une semaine anda mpo osilisa yango déjà foko ningisa yango biloko wana eza na se wana ekangamaka na se ya bouteille foko ningisa foko mela na biloko wana ozotuta kaka fo etutama mpo ezalaka mosala so etutami bien te komona mpe kaka kisi ekobima bien te mais fo kotuta bien naotuta kaka nana bandi omélange te na donc bato baza na hémorroïde interne bakomelaka mpe kaka yango nasalaka hémorroïde interne na externe oyo ya externe wana okozwa oyo omeli oya kati omeli oya libanda wana ozwi nani nini oto mbila kati otutaka ozwi mbila otuti ozwi ndika nango wana ya kati oteti alisiko ozwi oyo wana eza na kati ya ndika otumbi na moto etumbami ntango etumbami otie meme na kifinu kwa boyo bien na sani ozwi kaske oyo elalaka koba oyo ebatamaka koba ndako koba otumbi ntango otumbi ozwi na bandika wana otumbi na kaske wana ya koba otumbi etumbami bien ekomi mwingi sokoli opangusi nsima oniki ekomi poussière ntango ekomi poussière otie na sani ozwi mafuta mbila me oyo ya wenge wana ozwi me milutu moko otya ezala pati mingi te ezala mwa makasi wana alotivi yango otya yango na sashi okandi ntango osokoli tongo poko ozwi ka meme mwa moke na mosapi otongoli yango baki yango wana asalaka oyo ya ko sikoyo eza na babiso bazala bahémorroïde mpona asenyaka wana osala toilette azosenya wana nde sikoyo amela oyo wana nde fo amela oyo ameli oyo abaki susu na wana donc nyonso oyo otuti alomélange na mai wana na mai oyo ya kisi oyo natokisaki wana neti yo moto ozosala mosaka otuti ozongisi na liboko otuti ti okomona ekobima nango siko bien ekobima nango so otie na passoire ebimi nango kitoko donc otie na mai apres ozongisi na liboka okontinue kona kotuta okontinue kaka voilà ebisaka quelque chose omonaka ekoma badeshe moye eza su mibimba eza te ntango yo moko omonaka ntango ozozongisaka na liboka ozotia na ndungu omonaka ekobima bien obima nde otiki otie na passoire moto oyo akoyoka mawa na message na yo akosala tuki alukila yo monenex
alukila yo bapassoir et alukila yo téléphone. Parce que si vous avez besoin de la commande, abengi directement le téléphone na yo et à ça les commandes na ye. Mais j'espère que vous avez sage. Si vous avez besoin de la commande na ye, il faut que ça le la propre parce que qui musika qui mutamela ma besoin de la haute. Hein? OK. Voilà. Merci. Vous avez le basuka oh c'est bon. Vous avez le basuka aussi. Il va sauter. Voilà. Amen. C'est peli na makambo sali alibi na voilà pas intéressant. Il faut que on puisse numéro de téléphone na yo. Au cas où on t'a benga à sali commande na yo. Alors, on dit la question. Ceux qui au sali maïbo parce que pour eux on t'a mis la place. Mais si on t'a musika au sali maïté za la sec. OK. Na osala problème ezali. Na au cas où sango après moi à tirer la maï. D'accord. OK. Alors, on va faire une explication à Souka et puis peut-être numéro de téléphone na yo. Et puis ça la message on peut ça ce message. Combien de jours? On peut ça on a tout à expliquer et puis on peut explication. Oyo soki mutu aza musika pona a recevoir ma bakis onga na osala oya hémorroïde oyo na ko tout yango na tout yango na mbalango na eloko moko boye na basachet ya bien ya kitoko makasi ekokomela ye pe kuna soki mutu azali oyo akopesa numéro oyo akomela même la DHL ekokoma donc penja basunga ngai penja naza mwana etike donc nazo se débrouiller kaka na ndenge kaka ya Congo donc moye eza te donc njamba sunga oyo nyonso akomona ngai mawa donc ayebaka ndenge akosungelanga. Merci beaucoup na oyo osali nazongisi matondo ebele ta osika njamba pambola bino afongolela bino banjela na sepeli makasi. Sikoyo numéro de téléphone eza 089 54 73 462. Répétez encore. 089 na opesa numéro mobile nanga mponga naza na telefone te. OK. 089 54 73 462. Si vous avez un téléphone te. Naza na telefone te. Bon siko musala ngo so mbala za te siko to sandeni. Na luka na somba telefone. Pesa. Donc, bon, déjà jusqu'au point même que mon même téléphone qui est dans le côté vraiment. Mais la dame se débrouille, même ne fût-ce qu'un téléphone. Bah, oh, yo, bah, mon ami, qui peut faire quelque chose. C'est bienvenu vraiment. Nzamba ko pamba la dine. Amen. Donc, mon gars, donc même téléphone et pamba kaka maman, ça mo difficulté. Si on a le bien d'engwana parce que awa na RDC cause mon téléphone, c'est quoi il faut ça un téléphone Android. Malheureusement, téléphone Android à partir de $25, $30. Wow. Alors, vous voyez déjà sur ce point, vous voyez toute une bouteille de ces gens à 1500 francs congolais. Wow. Donc, si je veux me dire en euros, je ne sais même pas 0,0, Combien 1500 francs congolais. C'est des 90 centimes, des choses comme ça. Voilà, vous voyez, et à quel moment on va se retrouver à avoir 20 000 francs ou $25 pour avoir un téléphone. C'est ça. Donc, soyez le bienvenu à ceux qui pourraient aider notre maman dans ce sens. Que Dieu vous bénisse. Amen. Ntango ozotuta ozozongisaka na liboka neti omutu ezosala mosaka ndenge wana mpe kisi yango ezochange mpe kaka ezokoma kaka bien ezokoma kitoko ntango ozotuta so otuti ozongisi Ofosela bon combien de fois? ça dépend kaka ndenge nazotuta biloko yango telema eza nano mobimba Ça c'est bon. natuta nano etutama bien mpo biloko nyonso etutama bien yango wana ozosalela boye naotuta naozongisa na liboka nanga oyo kokola biso moto atikelanga yango asomba yango na 64 ntango akena obota mama na biso mpasi akobota komi na nzela amoni liboka na rompwe kuna asombi na liboka ke ezongisa na ndako ntango azongisi liboka nde ake na hôpital aboti mama na biso abota ma na 64 ya okufa na 91. Ah bon? Naza mwana 82. Oh là là. Là, vous avez bien la famille? Tobotama misato moko akufa na courant na zemi na 2009. Na courant?
Oui, na poto courant que no toka mai na tikala biso mibale. Si biso mibale moko abelaka ne mutu. Donga moko kaka boye kaka. Tozaka biso mibale. Charge ndeko na ngai eza nango mpe na maboko na ngai mpo kolia makambo nyonso na ndako. Oyo ndeko na moto abanda abotama bongo? Abotama bongo te, kuna nde akendaka na kimpese kuna na ndako ya oncle kuna nde akendaka kozwama na motu yango wana koyeba te phénomène nini elekaka kuna. Sikoyo bobondelaka Nzambe? Tobondela Nzambe makasi mpo toza na mama te, toza na tata te, donc toza neti baorphelin kaka. Nabondelaki Nzambe asunga ngai apesa ngai place nafanda apesa ngai mobali. Sikoyo naza na ndako ya mobali malgré nani tosali mariage te mais naza deja epa motu bokosala. Nzambe aosunga, Nzambe aosala grâce na ye. Donc osala bota 5 fois ya korépéter même 6 fois 7 fois moni ke na tuti ebele siko bolingo bomona kisi yango ndenge elingi obima. Passoir. Kisi oyo de préférence kosalela yango te ntango ozozwa yango na njungu otia na passoir kozwa kopo te oyo ya kopal. Sozwi kopo ya kopal couleur wana ekokangama na kopo po eza na circument. Parce que curcuma ezala bongo. Ekokangama. On mange toujours. Oui. Là, tu peux la faire. Touche. Ma. Nazobalusa kaka, nazobalusa. Oyo eza bouroine natokiselaka bakisi fo kotokisa yango oyo kosalela mélange fo kotokisa yango koto. Keti oyo etutamaki bambuma yango oyo ezalaka na kati nani kuya bambuma yango ezalaka na kati yango oyo. Kusona kuna samola mama na huyo ndio mkulu libuka mbuta la tu mbuta de toi soki ozosala boye okomona kaka ozoperdre temps ya pamba. Fo kozwa yango kaka mbala moko. Okosala kisi makasi mpo ozwa bakliyen ebele. So osali kisi alege mwa ozwa bakliyen ezalaki. Ngai nazalaki na contrat na bachinois na materne mais esengaki nayebisa bango sikoyo ntango napesi bacondition na ngai moye barealize bacondition na ngai ezala te bango balingi kaka nayebisa bango bazwa mayele ya ngai wana bachinois osala bien bango ke so opesinga monta wana te mona elakisa bino bosalisa bango bachinois baza bandoto. Sikondo osala bosi loni olinga oluka aide nous avons besoin mpona kozala na facilité olia konika na liboka
mais ozala eloko ekofacilité yo mpona kosala mosala malamu. soki nakozwa un jour moto akosunga nga nefiske na mashine mpo ya kosalema wana mashine lokola nini robot molinex molinex oyo balikelaka wana nakosepela makasi ok na bapassoir Oui, dans la capitale, parce que ça demande aussi des moyens. Parce que qui sont les arbres qui sont causés, la sombre. Mon capitale. oyo capital faisait combien Capital même $100, hein? $100, $50, ça dépend des moyens. Pour mon top personnel, ce que peut me taper, si peut à mon école peut être $500, tant mieux. Parce qu'il faut qu'on s'arrête si que peut à mon propre, c'est au dos là. ok Je ne peux pas la paix. touche pour moi bango bakansi ya bango bokoziazi oyo omoni ndenge bimi Pesa la bouteille, voilà. Pesa la bouteille. Come comme ça, la Pesa bouteille. Pesa bouteille. c'est ça tongo pokwa vert na tongo vert na pokwa bakalita bavert komela kisi te komela masanga te soki baoyo balingaka komela masanga soki omeli kiri apres 6 heures du temps mais de préférence soki oza na kiri oyo komela masanga te landa na kiri ya kisi ok boso ndamela akisa tension kimtamela akisa tension 6 heures du temps kaka soki kisi ya tension ameli nanu kisi ya tension apres 6 heures du temps akomela na ye po poko akomela soki kisi ya tension ameli nanu kisi ya tension na tongo après 6 heures du temps oyo biso kotola mbongo na biso toteka yango ata 1000 francs ata 1500 na mbongo na biso Donc pour montrer d'abord l'efficacité, j'en connais quelque chose de ça. Donc ce n'est pas la première fois. Je suis de passage, je reviens du Gabon. J'ai été d'abord eu l'opération. D'accord. Dans l'opération de quoi, s'il vous plaît? J'ai eu qu'on appelle l'hernie discale. Okay. Donc on m'avait opéré la colonne vertébrale. Okay. Alors, donc je reviens du Gabon, de passage. Malheureusement ici je ne dors pas avec la mousse qu'on appelle mousse médicale. Mousse médicale, ok. Alors ça m'a provoqué un peu de mal encore. Okay. Et par la grâce de Dieu, cette maman l'a envoyé, je peux dire comme ça. Wow. Et il m'a donné ces produits que vous voyez. Et vraiment, j'en ai bu juste la bouteille. Wow. Qu'elle m'avait juste donné. ça. Juste une bouteille comme ça qu'elle m'avait donnée. Vous allez guérir. Juste ça, aujourd'hui, je me sens mieux. Donc wow. Je vais d'abord boire, vous voyez bien. C'est ça, au moins, hein? Papa Zomélango. Donc à Mélango, il n'y a rien. Alors, et ça fait rien. Vraiment, ça fait du bien. Mais il faut vraiment manger. Il faut manger d'abord. Il faut vraiment manger avant ou après. Avant de boire ça, il faut ou après. Vraiment ou après. Ok. Il faut manger parce que ça fait du bien. Ça soigne le colonne vertébrale, ici, l'hémorroïde. Vraiment, ça soigne. Donc j'invite vraiment ceux qui souffrent de cette maladie, qui peuvent faire confiance à cette dame. Vous aurez les mails de cette dame, vous pouvez faire votre commande. Ça ne coûte pratiquement rien, mais ce que je demande vraiment à tout le monde qui voudrait bien l'aider, vous pouvez faire la main de la pâte. C'est que vous avoir 1 euro, 5 euros, 10 euros, 30 euros, 100 euros, tant mieux, sera bienvenu.
pour aider notre maman qui se débrouille. Et c'est un don que Dieu l'a donné. Donc on demande aussi l'aide, les gens qui peuvent bien l'aider, qui peuvent envoyer même l'appareil, le mixage, pour à chaque fois bénéficier de ça. Ok. C'est ce que je voulais dire. Merci vraiment. Merci beaucoup, papa. Merci en tout cas. Et Bouiza Kondo. Bon, mon tarot pèse quand même 10 000 francs. La somme de Bakis, moi reste dans les boutiques. 10 000 francs, la valeur comme $5. $5. Alors $5, c'est comme pas Abisso. Voilà. 5 euros, même pas 5 euros. Donc c'est comme $5, c'est de 3 euros comme ça. 3 euros. Voilà. Voilà 3 euros, mais au biki. Au lieu que le il y a cher makasi, et donc makasi 3 euros mtako bika na vraiment en tout cas ça la sûr. Et donc le bosso ya liko za na foi. Quand ça musana yo za na foi. Et puis que la tiki message na ngai. Na bi que message na tiki oyo nzambe ayoki yango, nzamba ko toucher motema na bantu, ka kolanda ngai. Que ngai pila za la sincère, on sala musana ngai. Tout mon musala que le bosso mi bakina bazo batanga bakoma babanda boyi. Pe comme pe keipe akompe mutu munene. Mais ozalaka sincère. Kangai penja. Jambe le mutayi soki njambe alinga ngatembe na za tembe bomoni ngate. Voilà. Là c'est ngana uti na ndenge na komi donc vie ya. Nzamba za bolingo. OK. Amen. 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 Papa bon biso le moni que la message au pesa. Le bio posa grand docteur hein. Oui, bien sûr, naza pina docteur ya traditionnel. Na bakisi no samboka. Ndenge totomona mama na biso tosala kisa et moraide vraiment eza ndenge wana sans doute mutu nyonso akomelango en tout cas akozwa résultat ya malamu wana pena eza naturel en tout cas biso na RDC résistement na Congo central soki oye en tout cas kokuta badocteur ya ndenge na ndenge soki kutu l'état a valorisé musala oyo biso tozosala na makasa ya mboka toza sir voire même ba hôpitaux minene tozomona ekokangama parce que nzamba apesi biso nanu don amen ya misala wana amen sikoyo yo osalaka sikoyo nini domaine na yo sikoyo eza nini bokozali asali ya pota libumu yo sikoyo osaka ya nini kasi nga nasalaka presque nyonso eza moto aza première trouble mental aza première hernie appendicite, par exemple, problème il y a paralysé, diabète, tension, estomac. En tout cas, on a tout terrain. Ça la cagnosse. On a probota. On a pas ça problème ité. Nzambe impossible pas na yeza la cagnosse c'est possible. Liboso ko ndima na yo na obiso to sala pe okomela. Non so ozala ko fumama. Même ba obaza un problème il y a masque de vieillesse. Et puis ba mari de nuit et ça chose facile na kolongola yango liboso ko zanda na ko ndima. Amen. Pour kolongola mari de nuit masque de vieillesse na kisa komela meli après na prière tokokende na ndenge ya prière parce que bakoko na biso à l'époque bayebaki déjà nzambe bayebaki comment ko prier na ndenge bakoko na biso basambela ndepe biso toza nango ya kosambela pe na ko délivrer mutu kolongola na boumbu parce que wana eza boumbu c'est ça ezate que non tokotia bougie ou bien parfum ou bien poudre ou bien huile d'olive non toza na manière o bakoko na biso basala pe na tokosalela pona ko délivrer batu nyonso baza na bapasi. D'accord. Alors, ce que mon tas c'est ce qu'on a vu que voilà, il y a le message épicier à comprendre ma binga pena qui va délivrer là. Alors c'est un numéro de téléphone, alors benga yomoko, alors benga mutunini, comment à osala. Numéro nanga eza plus 43 85 29 78 239. OK. C'est comme Thomas a musika bossa nini. Qui a ça moya comme awaki. Bon ba délivrance ya musika pe ezalaka. Oko pesanga kombo. A kombo na pe na ko sala ba prière, na ko délivrer pe no sur aussi. OK. En tout cas message qui vraiment ba ko yoka ba message ba komona qui vraiment nzambe asali biso na don na Congo. Ça na ba don aux apesti ba ozali. Même écoute na problème au tangami ba pota mbaz, j'ai des épreuves malgré ça téléphone les a mokié. Na zana ba photo na carte au manakanga. Wow. Leneza. Pota o sali 16 ans. Wow.
esali 16 ans esali 16 ans bameka na bahôpitaux bakata lokolo ndenge tokutana na ye na bandi kolanda traitement na ye médecin asaka ebongo sikoyo bakisongoa bamaladi mosusu bakisi mosusu mpe oza capable kosala yango toza capable ya kosala mais voire même kokanga moto nzoto parce que nous au Congo central eza na habitude ya kobwakela bato bamaladi bakake bapanzi ezalaka ya kobwakela bakomine yo nzoto bamine yo te na sens ya mabe bamine oyo ata babwakela yo maladi ekoki mpe kozwa yo te ekosala retour epai ya moto oyo atindi yango. D'accord. Mama tuka message ekei message ekei nzambe aza nzambe ntango ozoli baboye toza mosali na kolo nzambe apesi don wana apesi so don apesala biloko zolo bakoka batiamba oyo bato bazoba baalcool baotia kati ya masanga mpo bato balangwa apesala bato baretu na nzoto mais nzambe asali mpe alcool na ye lakisike nzambe aza capable ya kosala oyo moto akosala te donc c'est ça biso masanga eza basorte ebele toza na nsamba toza na longwela oyo etretaka hernie longwela oyo basalaka na bakoko so basali yango bien là basali mélange ya bien ezosunga moto nyonso oyo aza na hernie. En tout cas même na mibali baoyo bazalaka impuissant faiblesse sexuelle kafa ya longwela eza bamélange mosusu eza ntango ameli yango en tout cas ezosunga ye. Comment on dit même bato bazala comment on dit éjaculation précoce. Oui. Là, tout ça, tu peux faire. En tout cas, pas de problème. Ok. Message qui